Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître, la joie. Bambote na biso nyonso tu na kombo na Yesu Kristo Yeshua Masia topesi bino bambote bikelemo nyonso tokelema na image ya Nzambe bana Nzambe nyonso tu toali né de nouveau pe basala Nzambe nyonso tu na mokili mimba topesi bino bashalom na kombo na Yeshua Masia Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Nzambe asali biso grâce lisusu toya na présence na bino tokotaka na bandako na biso na lisumia Molimo Santo tozali liboso ba ekran na bino esika nyonso bozwami Nzambe na biso lola amona bino vraiment tozali kokabula tango nyonso tu temi moko ya monene oyo tozobenga les 9 fruits de l'esprit temi oyo tozobenga monene pote ezali penza profond yango bandeko na ngai toleki déjà na bambuma mine lelo oyo toyeli susu na 5e mbuma oyo tokabula na lisumia Molimo Santo me yambo tokokota na kati na eloba tokosenga lisungi toujours Molimo Santo oyo nkolo atindela biso oyo asungaka biso apesaka biso bwene mpe mayele ya kososola makomi mosanto po soki Molimo Santo aza kati na biso te asiste biso te mo tososola makambo oyo ya molimo na mozindo kozala te yango na bandeko biso nyonso tu esika tozwami tongumba mitu na biso tofongola baame na biso Molimo Santo akota azwa esika ayekusa biso ye mo yekusi malamu tobondeli Nzambe nalola papa na nguya na kombo na Yeshua Masia na kombo na Yesu Kristo Nazareth biso bana na yo basali na yo bikelemo na yo toye na présence na yo po toza na posta toyoka oyo ezali kolobela biso na ngonga oyo kolo lingi biso mingi tango nyonso otindela biso liloba na yo po liloba ngonde ezali bilei elisaka baame na biso liloba ngonde ezongisa biso na nzela tango tobeti libaku tango toshelomuki tango tokwei yango elamusaka biso sa liloba tozali pamba awa na moi na se olobi ke nyonso ekoleka na moi na se biloko nyonso miso ezali komona ekoleka me liloba no jamais ekoleka yango na papa toye biso toye tosopi mitema na biso na présence na yo topesi corps ame esprit na biso na présence no sunga biso papa bomoto na biso kosala eloko moko te mayele na biso tobwana ya bomoto kosala eloko moko te toza na posa lisunga Molimo Santo Saint Esprit toinvite na kati na plateau oyo toinvite na baame na biso zwa contrôle ya plateau oyo kota na bandako bandeko na ngai oyo bazali kolanda biso partout bazomile na mokili mobimba kota na mitema na bango afin ke mbuma oyo tokoyekola ezwa place na bomoi na biso esala mosala nango nazali kozwa autorité pouvoir puissance opesi ngai etanke mosala na Nzambe nabengani ngwena so na satana ngwena so bademon bakende musika plateau oyo bakende musika entourage oyo bakende musika ya bandeko na nga oyo bazali koyoka biso na ntango oyo tobengani milimo wana au nom de Jésus-Christ Nazareth totindiki yango ekende misika bikauka esika ezanga bato merci Seigneur de gloire mpona okoki bapriere na biso onde losambo tosengi na kondima na kombo na Yesu Kristo de Nazareth amen amen bandeko toye lisusu na présence na biso ndenge nalobi tozali kokabula mbuma oyo tobengi bambuma ya molimo tobengi les 9 fruits de l'esprit lelo toza na 5e mbuma oyo Nzambe apesi biso mpona tokabula na bino na biso na ngai naza na plateau awa mbuma ngo babengi yango na français la bonté na lingala babengi yango basalisanaka na lingala basalisanaka na français la bonté elongo babengi la bonté awa ndeko na ngai makambo oyo ndenge tozwaka ndekisa mokili eza mibale toza na la bonté oyo ezali mbuma ya Molimo Santo abotaka yango toza na bonté oyo ezali bomoto bamiso omona mpenza aza na boboto alleluya aza na bonté asalisaka bato donc alingi omona mutu te aleka mutu wana pasi akosalisa ye akosunga ye bato ebele baza ndenge wana me baza na bango bana Nzambe te baza mpe basala Nzambe te me aza na
na bonté aza na motema kosalisa bato bien eza malamu mais soki mbuma wana ekambami na ngwa molimo santo te ebaka lifuta mutu wana ekosuka nango awa na moi na se epa na nzambe aza na ge moko te mais mbuma tozobela bonté oyo kosalisa bato soko bandi kotilizango awa na se lifuti no ezaka na se te me kino na lola oza na lifuti na yo alléluia yango na bandeko mbuma oyo la bonté toujours na lobi ke makambo oyo ya bambuma le neuf d'esprit eza na kati na Galate yango nde mama likambo bambuma na place ezali Galate 5 à partir de 22 na 23 so otanya omona mbuma wa bonté eza parmi ya bambuma les 9 fruits de l'esprit yango na bandeko na ngai tina émission na biso nzamba pesa nkombo les 9 fruits de l'esprit émission oyo tozo kamba oyo tozo tambusa ezali les 9 fruits de l'esprit pona nini biso nyonso bana nzambe basala nzambe fo tozala na mbuma oyo ya bonté so toza nango na baeglise na biso tozala na problème te na baassemblée na biso na badénomination na biso baeglise na biso baréveil baeglise na biso ya pentecôte baeglise nyonso tu oyo ezali corps de Christ partout ezwami tokozala na problème moko te so tozali na mbuma oyo ya bonté soki mbuma oyo ezali kati na moko biso nyonso oyo toli né de nouveau basala nzambe tokozala na problème moko te tokoseka bamisusu te tokotyola bamisusu te tokosunga bandeko wana kwa nini ezali mbuma ya kosalisa bato yango wana bandeko na ngai tozali na makomi oyo nzambe alingi otalisa biso banani oyo bazangaki mbuma wana banani oyo bazalaki nango basalaki nango nini totangi lisese moko Yesu Kristo alobaka na mokanda na Luka eza lisapo moko Yesu Kristo alobaka na mokanda ya Luka mpona pesa ndakisa nani oyo azali na mbuma oyo tobengi la bonté kosalisa baninga nani oyo aza nango te toza na bato misato oyo batangela biso awa na Biblia tokotanga makomi tokonfirme bato misato na parmi bato misato nani azalaki na mbuma oyo ya bonté nani azalaki na mbuma nango te alléluia totangi na mokanda ya Luc chapitre 10 tokobanda 25 tina 37 natangi na kombo na Yesu Kristo de Nazareth bakomi boye lisapo ya moto ya malamu ya Samali molakisi mibeko moko ayei mpona komeka Yesu Kristo bongo atuni Yesu boye motei nayebi kozali mpe ya motei ya solo nasala nini mpo nazwa bomoi ya seko mutuna Yesu azongisili ye bakoma nini na mibeko otangaka ngo te makambo nini otangaka kuna moto wana azongisi nkolo Yesu Kristo boye nkolo linga nkolo nzambe na yo na motema na yo nyonso motema mobimba mpe na bomoi na yo mobimba na makanisi no nyonso mpe na mayele no nyonso mpe lisusu abakisi linga moninga na yo ndenge yo milingaka yo moko bongo Yesu atali ye alobi na ye wi olobi malamu ozongisi malamu mpenza sala bongo mpe okobika kasi molakisi mibeko alingaki komilongisa atuni Yesu boye lisusu moninga na ngai nani yango oyo nga na kolinga ndenge na milinga nga moko bongo Yesu abandi kobetela lisolo oyo ya lisapo ya bato bazalaki misato alobi boye moto moko alongwaki na Jerusaleme mpona kokende na mboka babengi na kombo ya Jeriko bamiyibi balandi ye bakangi ye na nzela balongoli ye bilamba nyonso bayibi biloko nyonso azalaki nango babeti ye batiki ye lokola moto alingi okufa na 31 nsima ya mwa tango nganga nzambe moko azalaki mosala nzambe ayei koleka na nzela ka babetilaki moto wana oyo akomaki pena kokufa awa moni ye atiki
amoni atikisi akatisi mopanzi mususu aboyi kutu kokele pembela mutu yango akene nzela mususu. Mosali mususu saye azalaki na ndako ya Nzambe, mosala ndako ya Nzambe, moto ya libota ya Levi. Asali pe kaka ndenge moko oyo mutu wana asalaki ya liboso. Akomi esika wana amoni mutu na pasi pe na kokufa akatisi nzela mususu mopanzi aboyi kutu kokoba pembe na mutu wana azalaki pe na kokufa ake nzela mususu. Na 33 walobike kasi moto moko ya mboka Samali ayei pe koleka kaka nzela wana tango amoni mutu oyo babetaki akomaki pembe na kokufa ayokili ye mawana motema na mobimba apusani penepene na ye pe bongo atie ye mafuta oyo azalaki nango na vinu na bapota asokoli bapota nyonso akangi yango bande na nsima amatisi ye na mpunda na ye oyo azalaki nango ye atamboli na makolo amati likolo mpunda amemi ye tina ndako ya mobembo tobengaka hotel esika bato balalaka pe kuna abandi kosalisa lisusu ntongo etani abimisi mbongo mibale ya bibende apesi na mokolo ya ndako oyo bato balalaka hotel apesi epa ya nkolo ya ndako wana alobi na ye mutu oyo salisa ye penza salisa ye abonga azala penza malamu soki obimisi mbongo na yo mpono osalisi ye mokolo nga na kozonga na kopesa mbongo nyonso tu na kofuta yo nyonso okozanga eloko moko te tango na koleka lisusu awa bongo Yesu atali mutu wana atuni ye mulakisi ya mibeko okanisi nini na makambo na yebisi yo na kati ya bato misatu oyo nani amilakisi moninga malamu nani oyo asungi moninga wana mulakisi mibeko azongisi Yesu boye ezali moto oyo alekaki wana bongo asalisi ye bongo Yesu alobi na ye kende yo pesala ndenge wana okobika okomona bokonzi ya likolo. Alleluya, alleluya, alleluya. Bandeko toyoki lisapo oyo moto ya malamu ya Samari yango bandeko lingala eza nango clair eza nango polele tokokota penza na en détail te mais eza nango clair mais na mokuse tokolobaka bato misatu balobi mibale bazalaki basali ya Nzambe moko nganga ya Nzambe na ntango na biso to batamu salaki pasteur ntango salaki évangéliste ntango salaki apôtre ntango salaki prophète ntango salaki docteur bazalaki parmi ya bato oyo basacrificateur bazalaki parmi balo basacrificateur bakuti mutu na pasi abiki epene ya kokufa en agonie donc bamoni mpenza nde mutu azobouge su te donc pema ezalaki na se balongoli bilamba atikali bolumbu bayibi biloko nyonso tu babeti bapota na ntuto mbimba me mibale wana basala Nzambe liboso aleki atali oyo aza mpe ndeko na ngai te nayebi na ngai mpe ye te so awuti wapi ntango mosie mpe aza moyibi yango babeti ye aoli asunga ye aleki ne pembeni aboyi ti kosantiri ye mamoni mutu aza na pasi ake nzela mosusu babeya mibale lisusu ndenge moko wana azalaki mpenza sacrifice na libota Levi talaka libota Levi bazalaki bato moko oyo bazalaki grâce ya koservi Nzambe mais ye lisusu salandi kaka mosusu wana ayingaka Nzambe aleki ne mpe pembeni atiki mutu na pasi mima alobi ke moko azalaki ne mopaya mutu ya Samari ntango wana kala basamari na bayuda banda koyokana te mais azalaki ne muyuda te mais bayuda baleki moninga na bango muyuda mais wana azalaki ne mutu ya Samari mopaya mais ntango akomi abi non aza mutu lokola nga aza na makila lokola nga mai na aza ndenge nganga nazali donc asenti douleur wana motema ondenge babeti ye
amoni ndeko na ye asentir personne motema na ye otubenga les bons samaritains comme balwa kombono te mais azali marqué na Bible et c'est muto na nzamba ko bosana jamais ha ko bosana ete mais abano sena kana ba no sala voyage na ye na mpunda na ye mais atiki mpunda ke pa muto ngazalaki atali ndinga za binono muto na ko tike bote abandi ko sonya parties esika kutaki ye nasi ala tseki bilamba pa ko meme bulumbu te po batika ki bulumbu a soigné ba pota pangosi ba pota zu vena ye azuma tango na veza ile ko alcool pona ko bomba ba microbe ba infection o ba zokisaki na ba bandi wana mais mutola en sokoli ba vena za ki non ba produit mususu abande ba pota zu ba pota bambi ma band a telemisi a malsi na mpunda mais suka ki kawarate non de na bikisi akende na miye yimba okene mobemba memi aluki abi muto ko kenete na conditions za ko kenete fola la quelque part na tika ba soigner tout soka bongi bonga siminzela kenai amemaki na hotel na mukuse kuna continuer ko soigner bala lesika moko akati voyage na ye banda ko kende bandeko na ngai tala motema boboto motema bonté tala bonté leki na mutu oyo mutu ayebite autu pe yebite mais asungie afuti mbongo na ye na hotel balali tongo tande a soigner bino bo tira ko soigner comme peut bien a comme peut bien bon abonga peut être mutu normal mon kona ko zonga bo pesa nga rapport so bo bakse mbongo belé na ko futa cash sans problème. Oui bande ko ngai ndena tubana ko tanga na mukanda Luc chapitre 10 25 et à 37 kuna Yesu Kristo alakisi biso penza nani ozalaki na boboto nani ozalaki na bonté nani ozalaki na mbuma basalisanaka nani asalisaki moninga entre bango misato balobi ke banganga nzambe moko ozalaki muta levi penza libota levi sacrificateur muta munene oyo nde nzamba ponaka libota levi moko azalaki na libota sacrificateur mais tiki mutu na pasi kozanga bonté kozanga mbuma komisalisa atiki muninga na pasi asiminzela ke na ye metala oyo moko azalaki les bons samaritains mupaya kutu mais azalaki na compassion na motema na ye azalaki na amour na motema na ye abite azali mutu lokola ngai ata aza ndeko na ngai te ata nayebi ye te tika na asalisa ye amoni pasa moninga lokola pasi na ye asungaki ye asoigne bapota abande bapota asuki wana te lokola soigne na bande bapota tika na tika eno sakola muka kede no alatiaki bilamba amemi tina hotel akomi na hotel balali esika ma continue kozwa contrôle ya mutu wana apprendre soin mutu wana mais suka yango tomonaki eloko nasalaki tongo tani ye fa continue voyage ne pas la osala mobembo na ye alobi na bato hotel tala mutu oyo natiki ye bino na charge na bino bozwa bosalisa ye akoma mpenza malamu so akomi malamu ata ke na ye ngamu kona kozonga na koya kotuna bosalaki dépense ya combien bosalaki mbongo nini mpona ozongisa mbongo na bino tala mutu malamu azalaki na mbuma oyo tobengi bonté azalaki na motema kosalisa abike yesu abimoni nani atunaki mutu wana nani ozalaki alingaki moninga na ye mutu ala répondre non azali ndeko wana mta Samari azalaki na bolingo moninga sasa biyo pe kende sala ndenge wana yango bandeko na mbuma oyo yesu alobiki soki tokozana mbuma te eza passeport to mérité royaume de Dieu mbuma ko salisa bato ye moko Yesu Kristo ayaki na mbumango ata sebso ndenge sa salisaki bato ndenge na ndenge babeli boni babikaki na nzela nkolo Yesu Masia totalaka neti mutu asalaki 38 na piscine ya Bethesda 38 nenda ko salisa ye mutu mzazo le terrain mutu na ye mutu anja ye mutu ndotindika mutu libote na mai mais ezalaki azangaki mutu nenda ko sunga 38 ans mais Yesu Kristo azalaki na ma bonté tant que mutu na nzoto ndenga yaki akina ma bonté asalisaki mukakatano pendant 38 ans tala alaksi bonté abete bat basunduraki yo mais ngana ye na ma bonté wana ko salisa yango ndeko na ngai kozala mosala nzambe eza bien kozala mwana nzambe eza bien kozala lolengi nyonso zali na kati na corps de Christ eza bien mais surtout ezali mbuma oyo ya kosalisa baninga oyo aza na pasi
et ça passe pour notre mérité royaume de cieux. Et là c'est que linga moninga na yo ndenge omilinga ka yo moko. Ta omoni moninga na pasi nete mangomba na biso, ba église na biso, ba dénomination na biso, ba ensemble na biso. To mona batu mususu alingi nzambe na ye. Azana ba possibilité ndenge ozanango. Ta musala na chemise moko, azaka na pantalon moko, azaka na pa moko soulier, yango yela ka kokumisela nzambe ne, mais mona to pese kombo, mona to komi ko chola ye, mona to komi ko finga ye, mona to komi ko lobeli mabe. Ah, eza mala mingi te. Mais yo zanango 50, ozanango 100, pona ko pesa ta 10 te. Yeba koma na ngoma mingi. Pona ko pesa ta pantalon 5 te. Yeba koma mais komi ko chola to pesa ba kombo. Eza malamu te. Oyo mbuma oyo ya boboto to bengi bote ya ko salisa bandeko. Soki toza nango te, to sala musa ya mpunda. Oh, ya mwana Yesu Kristo, eza sujet na biso te metolo bake, Yesu Kristo baki nazaleki na nzala. Opese kingali wa kolia te, nazaleki bolumbu, oletse kingali lamba te, nazanga kimbongo, opese kingali mbongo te, nyonso. Oh, ina muni na kyo pinkolo Yesu Kristo, bi muninga na yo. Ozali membre ya corps de Christ. Bozali ekolo moko na kati ya corps de Christ. Bozali attaché na corps de Christ. Osalisi te poandi. Soko salisi osalisi nga. Yesu alobaki ba o ba koyamba bana miki ba o ba koyamba bato miki lokola na basali. Opesa ta kopo na mai okozwa osampli okopambola. Yango bandeko mbuma wa bonté, mbuma oyo la bonté ezali très important. Biso nyonso basala nzambe ba ministre to ponaka te ba ministre to ponaka te to salisa to la sa bonté na biso na monde nyonso lo lengi nyonso azaleli azala bozwi te yo ezali rona yo kolakisa bonté kolinga ndenge azaleli salisa soki possibilité ndenge azaleli kokabulaka te kosalisa bosalisaka yo o apesa ko ebele bango na kosalisa non eza malamu te no ka mosala nzambe mosalobi ke ndenge kobondela ndenge kobondela o apesa basaka semoule asomba ba carton poisson aya kobondela différent o apesa ngelo côté non mosala nzambe kozana ese yeso sala makamande ngwana o okobondela penza michope ko bimana kati na nzoto na yo po na asomba saka semoule asomba carton ya poisson Thomson asomba makayabu afuti soki biloko nini yo kobondela penza michope ya yo bumfoni ngana non batutu bazandenge moko ta musi yeza na possibilité ya minga ngwana zo sala makambo mi musa na possibilité wala za nango te bondela ba onu ndenge moko prier pour la ba ndenge moko ko kabula ka te nde musala nzambe mwana nzambe to sunga bandeko na biso aza na difficulté soki obiki azali mutu ekele moloko na yo aza na mai na makila aza na nzulu aza nango sunga ye salisa ye kotalaka te kolo kotalaka te mulai to munene kotalaka te na kosunga kaka oyo aza na bozwi lokola nga aza na bozwi fona sunga peka mutu aza na bozwi po tokoperaka na ye ye apesaka nga mpe napesaka ye yo na kosasa non yesu alobi ke linga osunga mutu akozongisa na eloko moko te sunga mutu akopesa na eloko moko te yo kokotala te ke ntango na kosunga arrete nga mpe nazwa lisalisi na nzela non babike sunga mutu oyo akozongisa eloko moko te lifuti no asolo ekota mpa nzambe nzambe akokanisila yo akozwa lifuti na yo nzambe azaka ninga mutu te ntango oza kosunga moninga na yo oyo aza na mai na makila oyo boza esika moko oyo bozosala mosala nzambe esika moko to bosambelaka esika moko kolo na biso nzambe akofuta yo ya ebele akozongisa ebele soki afuti yo te na royaume de cieux na livre souvenir okomona makambo malamu nyonso osalaki mpo na bato bazaki na kati na mokili na kati na lingomba esika ozali bakofungola livre souvenir okokama ongami nasalaki makambo yo ndakomona oyosunga menzoka awa na livre souvenir makambo to ekomama yango na bandeko na ngai tozwandakisa mama moko azalaki na boboto mama na ata akufaki na ye mais bato bakomi kokeke te mama oyo alatisaka biso chemise soki chemise anepa soki nayebi kotongo te nakena mama na atongeli nga chemise ntango mosusu nazotambola sapato etengama me mwana mona abambeli nga sapato donc mama na ntango akufi na maladi likolo basouvenir likolo bolongo banda kosala azalaki na bonté kosunga babola kosunga bakelela mama na zongaki na bomoi mama tozoba nde ezali Tabita Dorcas soko otangi na mokanda ya misala ya bantoma na Actes des Apôtres na chapitre nango 9 bokotanga malamu moko na verset 36 makombio eza kuna Tabita akufi
akufi eloko na zongo sekena bomo pona makambuna ya mala mosala pona boboto o Alexa ki na batu o baki bakelela batu bayaki ba moya muke ye moko na misolo na ye aluka ite bazongi sila ye moko na misolo na ye azo somba bilamba azo tongela bakelela azo tongela bola metanga kufaki ba non nzambe muntu azo sunga biso akufa sikote ifa umela akufa sikote mais à partir na prier basala nzambe ya apôtre Pierre Tabita a continué à vivre, a continué à faire bola me foutakiye. Pour aller qui na mbuma oyo ya bonté katinae ya ko salisa baninga amona anda mona pasi ya baninga ki ko la pasi nae ba to na ndamona ngo lokola pe bazalo kola e asunga ibango azonga na bomo ya mwana ndeko ko salisa batu ko zala monter ma bonté o to bengi ko salisa e zalaka na le foute pas nzambe koponaka ekolote koponaka munene te koponaka taite mutu nuso zaka mutu ndeko na ngai lokola biso dali bana nzambe kosalisa na biso ekokosuka kaka na kati ya lingomba te meme na mokili meme mutu oyo tolbenga kabi nzambe ta mopakano ozwa na possibilité ya kosalisa salisa ye nzambe akofuta yo yango wana ndeko nalobi bonté oyo tozolobila ezali mbuma ya molimo santo ebotamaka soki oza na saint esprit bato baza na Saint-Esprit bato bayamba Yesu Kristo lokola mokonzi pour se né de nouveau bango babotaka mbuma bonté soki oza na kati na église ekozala bien tozoni na église primitive mbuma oyo ezala kosala mosala na kati na etongo balinga te moto asouffrir banda kosungasana banda kosalisana bazalaki na amour du prochain loko bayaki na amour du prochain nzambe banda kofuta bango bato bakolona bilanga bakozwa multiple bakomultiplie babiloko na bango soki aloni masango ta mosu abukaka 50 saki mona ekomi 150 po nini bazotala soki nga nzambe na pamboli bango bazopambola komininga nango bato yango wana ke moni ke église primitive bazalaki na esengo po nini bazalaki na bayebaki secret oyo ya kozala mbuma ya kosalisa baninga banda kokabula te bango nyonso bazalaki ensemble mpona kosalisana na oyo baza na moke babakisili bango oyo ezangi yango na bandeko na nga tozo babonté oyo ekamwami na mbuma molimo santo toyebi ke tolobaki ndakisa bamiso baza na bonté naturelle baza na bonté naturelle eza na motema esesaka bato mais soki ekambami na ngwe molimo santo te wana elifuti na ekosuka awa na se yango na bandeko oyo nde ezalaki mbuma ya bonté oyo tosili kokabula na ngonga oyo tolobi ke ezali 5e mbuma parmi ya bambuma il y a les 9 fruits de l'esprit au 5e la bonté faut tozala nango biso bana nzambe la bonté faut esala misala nango soko oza nango faut esala misala nango okozwa ndeni soko tiki molimo santo molimo na nzambe oyo eza kati na esala mosala ya mbuma oyo faut ebota po soki eboti te okosalisa bato te kosalisa bato kaka na kati église te meme na kati na libota na yo mbuma wana fo lekisa no wana mpenza asambelaka aza mosala nzambe fo salisa meme bakelela oyo baza na baposibilité salisa yo mutu oza na bozunza mapamboli yo salisa bakelela kati na libota na yo me kati ya libota kati meme na quartier ozali meme partout ozali omoni mutu akelela possibilité lisunga ye nzambe akofuta yo awa na se mpe lifuti na lona kuna livre souvenir mokola suka okozala mutu na se wana nzambe apambola biso ozalaki mbuma bote ezali munene ezali muzindo ezali vaste mais tosuki wana mpona lelo mbala nsima tokabala so mbuma mosusu na lisunga molimo santo ozalaki 5e mbuma la bonté kosalisana oyo babi basalisanaka fo tosalisanaka biso nyonso tu tozoba na tata moko nzambe aza kaka papa na biso ye atindaki yesu kristo alakisaki bonté asalisaki bato na mokili aponaki mutu te aponaki ekolo te bato tu condition eleka kondima soki ondimi kaka asalisi yo yango na biso mpe tosalisanaka mosala nzambe kokabulaka te lakisa bonté mpo bamama mpo batata lakisa bonté na mutu nyonso azala mozwi te lakisa bonté yo lakisa bonté mpona elakisaki yo olingaka moninga ndenge mpe omilinga yo moko okabulaka te kokabulaka te otiaka séparation na kati ya lisanga bana nzambe groupe wana bapesaka te na olingaka groupe bapesaka non mosala nzambe kozala ndenge wana te yesu kristo ayaki na makambo wana te yango wana bandeko na ngai yesu apesi biso ndakisa oyo totangi na Luc 10 25 à 37 ezali mpona biso
tosalaka ndenge wana linga moninga na yo ndenge omelingaka yo mokelakisike mbuma bonte eza kati na yo soki olingaka moninga na yo te na kati ya lisanga même na kati na ndako même na kati na kati même na kati na libotano olingaka moninga na yo ndenge omelingaka yo moko yebaka soki otala bien na bomono ozala mbuma bonte wana te mpo mwana nzambe nyonso aza na saint esprit mbuma wana fo esala misala bato mpo mona mbuma non achangea liboso azalaka na boboto te me banda koma kosambela banda ndimila yesu kristo banda koma mosala nzambe tozomona mpenza mbuma ya bonte ya kosalisa bato ezali wana nzambe azali kosepela wana molimo santo ezali kati na yo ekokontinue koproduire bambuma mosusu oyo ezali kati na yo okomona ntina moke le 9 fruit d'esprit evandi kati na yo okomi mondimi complet fo tozala bambuma tosengaka yango senga yo moko fone yeba est-ce que mbumona za ndinga za nango te soko za nango te senga epa na nzambe sunga molimo santo nzambe akopesa tika nzambe apambola maloba na ye pona mbuma bonte tokobondela to senga na nzambe soki yo moko tali bomoi na yo etanke mwana nzambe etanke musana nzambe mbuma oyo nane boti te kati na yo mais ozo senti que molimo santo za kati na bondela mbuma oyo sa kati na pona olinga moninga na ndenge omelingaka moko olonga makambo ya séparation makambo ya tribalisme makambo nini ezaka malamu te na lisanga surtout biso bana nzambe basala nzambe tobondeli nzambe malamu nzambe na nguya na kombo na Yesu Kristo Yesu Mashia topamboli tokumbi biso otindili biso mbuma ya bonte otalisi biso tina nango obeti biso lisapo ya le bon samaritain ndenge alakisaki bonte na ye asalisaki moto oyo azalaki en danger de mort asungaki na babie na ye alingaki te moto na zongisilima asungaki na babie na ye oyo azalaki nao yango nzambe pesa biso motema oyo kozala bonte tika te mbuma oyo biso tozangi yango ebota kati na baami na biso ezwa place nkolo tosengi sunga bandeko na ngai oyo bazali kolanda biso sikoyo sunga bango bandeko bazangi mbuma bonte mbuma ne ebota kati na bango mpo balinga bandeko na bango tolinga na biso nyonso tanki bana nzambe asala nzambe papa merci wana okoka priere na biso nasengi nyonso na kondima na kombo na Yesu Kristo azali mokonzi mpe mobikisi na biso tolobi amen amen. Bye. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé qui se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître,